Star boza bien yanga ba mama yanga ba papa batnyoso batalanga batnyoso balinganga na bandi dans la publicité nanwa na olobela sur sujet de comment c'est moko solo linanga te matindelinga ba voice moni ba voice oza mutatindelio me annexer numéro na yote a graver numéro na yote atindelio ka ba voice. Je pense que de comment cette ligne va voir c'est chose qui na moi kobanga qui m'a encore répondre ma bé mais non répondre ma bé té mon maman jamais na répondre ma bé yango na ye na ye lisusu na lobela de loko plusieurs fois de comment ça tout ningango lisusu tikala na ibisabino soza na posa plante oyo mami azoteka uninga mami apuye mami no teka ba kabelo euti end mais mutatini yanga partir Angola awa ya mikuse boye eza numéro 10 bon mon vidéo no na saleli yango ndenge yaki na ndenge na mi planteli ndambo boye OK ya na moins cher $28 moko nango eza 2 mètres ya mulai bon mon nango déjà wana PayPal nango eza na benginga ko benganga pona sujet te po mikolo no suspendre ba sujet benganga po somba na lingi mingi merci mbe comment ça tindelinga voice hein alobi nanga ma chérie na lingako mingi na landaka yo ça fait un moment na lingako mingi mais na linga saloka ka moi remarque na munga saloka moi remarque pour na lingako mingi na moneki ke na se désabonner eza malamu te na saloma remarque pour yo pe opesanga ba argument pourquoi osalaka yango atindelinga 4 voice na ba expliquer voice moko ya grave eza na voice asuka yango foza la ka wana tina suka pour découvrir voice suka question ya tuna kinga de commencer à tuninga question numéro 1 pourquoi na telemelaka ba deuxième bureau na sina répétango awa na sina répondre même question wana awa mais ezongaka de commencer à tuninga no qu'elle na betinga 4 voice 4 questions. Na ko répondre à la première question. Ya souka nangonde na bombi na souka. Ya grave. Ça là partage, mami love you. Ma chérie na yo pesi kozali ça la partage pour na lingio mingi. Bota la ten et baby. Lambeza yo beba. Nde commence à le binanga pourquoi mami otelemelaka mingi ba deuxième bureau. Na mona ko trop soko sa be mission na mingi ozaka contre biso ba deuxième bureau. Est-ce que pourquoi au côté de la biso ba deuxième bureau? Deuxième question na ye ezalaki ki est-ce que yebite ki bombande banda lelote ki bombanda e banda na lola Satan azalaki pe mbanda ya nzambe ozomona akenanga na ndenge wana et bandati na Abraham Sarah pas hakana mbanda atangelinga bate Bible ebele o soki na bina banda ko expliquer awa e kolia biso temps soko zawana zala wana en tout cas e ko sungo makasi réponse nanga pour tamsu ye posa kana même opinion na ye lelo ozui occasion ya yoka ba réponse nyonso nambala moko OK na lingi bino mingi. Troisième question na ye non répondre ya suka non loba question on a té troisième question na ye atuninga iloko moko na vie oyo mutu moko te akontaka po alinga mobala mutu eza makambo oyo yaka po esala ke mutu alinga mobala mutu est-ce que mutu o azobima na mobala mutu be mutu o andimi azala deuxième bureau azo mérité te azala heureuse. Ma question de comment ça tuninga ya wana na lobike ya suka na chango na suka makena numéro 1 OK première question na yo ma chérie moi pour moi na kena valoriser yo na yo ko lobela yo otuni pourquoi mami atelemelaka ba deuxième bureau par là na loba no déjà que c'est faux et archi faux na telemelaka jamais ba deuxième bureau vous comprendre ngamabe jamais na telemela ba deuxième bureau ni tozoloba moi ça mi balé hein jamais na telemela ba ça mi balé ozo talanga ozo lula pe suki po osomba
jamais na télémela nga jamais na télémela basi mibale que non na ligara bino te basi mibale non tout simplement dans une mission différente il y a baninga musuto ça na ba musala na réseaux sociaux ou bien dans une mission différente il y a yo mutu otuninga question ngana yaka kotalisa mutu ba avantage na ba désavantage ya kozala deuxième il y a quelqu'un deuxième il y a mobali moko boye na yaka mingi ko condamner penza te ke nonga na contre yango mais na yaka mingi ko yebisa bato ba nzela nini ba directif nini oyo esengaka mutu fo alanda soko ndimo za la deuxième bureau pe mingi na ko la kisa ba inconvénient pe na ba conséquences ya kozala deuxième bureau na za mulai makasite na vidéo oyo pour na suki ekota makambo ya ba publicité biloko na ngoteka inconvénient eloko libosonga na yaka pona expliquer et pesa meni mutu nyonso te andima aza la deuxième to place ya malamu te pona être humain ezala ka deuxième preuve ane ke na kati ya ba classe mingi to bundaka po tozwa première place pe gloire à les premiers ezala ka ndenge moko te na gloire à les deuxième biso nyonso tozwi na classe mais le premier mutu o abimi na pourcentage makasi yende mutu ameritaka ba couronner yende mutu ameritaka ke na classe wana le premier de la classe kingandi ok siko na kinga na mo expérience sa vie na zona ngo na mo mingi onga na tangi onga na yebi deuxième place et rendre ka mutu inférieur preuve ane ke bible lobi to za mutu mukila te et ningolo bateke mukila eza importance te quand on dit mukila maboko nini makolo kingo c'est ça ça yango mutu pe kotambola te mais mutani maka gloire eza mutu po bible azo condamner mukila bible ke plus loin abenga mukila lokola démon abenga mutu lokola yemoko nzambe siko kozala ngai nakoki ko autoriser te yo mutu linganga nakoki ko linga te nakoki ko zana esengo te ke yo mutu linganga mutu onga na appréciaka ozala mukila mozala mutu te premièrement na yaka ko talisa bino mingi ben convenient ya kozala deuxième ok toke na nzoto maboko ekoza kitoko ndenge nini mais mutu représenter makolo ekoza la kitoko ndenge nini mais mutu représenter ok mais lingala bateke mutu pe aza important oza na important na vie mobali wana oyo za na yi moza mutu te skongana lingana préféré ba jeune fille kitoko lokwayo ba mama kitoko lokwayo bon limiter ba chance na binote ponanga na lingaka bino be boye bake boza capable ko sala mutu ata soko zo bandela relation ata soko zo bandela susu papa bana mi bale papa bana mi sa papa bana 4 5e 6e 10e wana eza problème ti mais lukaka toujours na vie ozalaka mutu po yo zala priorité ndenge toujours na vie ya ona prince ezalaka mutu achaka mutu liboso mutu apesaka bapesa ke non il y a les kasa tcheda mutu botikalika toujours yo zalaka kati oza centre ya nyonso yo nde makambo yo nde mama bana yo nde veuve preuve aneke bato nyonso oyo tangelinga na bible wana bazalaka na bamutu na bango elingolo bake bazalaka na centre na bango na niveau oza belle na niveau oza makambo je ne pense pas oko vivre vie ya ko limiter vie na yo sans obunda po ozala mutu sans obunda po yo nde ozala makambo sans obunda po yo nde ozala principal sans obunda po yo nde ozala centre ya nyonso tu vois na lingani te ndenge se limitaka
ndengo ndimaka ba déchet ya mwinga mususu. Yokanga bien. Pas importe soko linga moto wana makasi. Mais deuxième place oya pesa kawana. Oza limité. Nandimité kozala ka erase à 100%. Kozala deuxième na place oyo zaleli. O mérite ngote. Nga na yebi ke yozo mérité te kolala kana mobali 5 4 fois la mukapa ki ne pa na ye. Ar moko soka bengi yo. Yo soko bengi asali kukuma lokwande tsayebi kombo na ote. Azoko sa lokwande tsazo yo kate. Na niveau que lokola ki fasa la kassemble kwa yebi yote na ba matanga. Aolala na yo boye. Ao raisonner moi si na ye akoloba il faut zonga mbangu na ndaku. Babiloko na ba limitation wana. Boko kende ba feti boye alingi te boka nga photo na page na ya ko publier yote pour qui eza autre. Siko tellement nga na yebi osa vrai chéri kolekanga. Na préféré te que au vivre na humiliation. Na préféré te. Na préféré te ma chérie à moi. Au mon accord hein. Somba sukiko zamta malam. Maquillage pesali qui sa ba bouton pesa qui soit sukolanga elongi. O soko tchango ba bouton nyonso ki mesili mbala moko. Izali. Qui se zali penza nyonso mi balé o ya ko sukole longi za 25 mi balé $50 elongi soin. Ozongi mutu kolekanga ndena bomona ki ba photo na ngandi na bibaki. S'abonner, partager. OK. Et là musunga na ya ko talisa batu. La situation au biso to ndimaka. Izaka poto se limitaka. Soko se limité te Evelyne, Rachel, ou changer histoire à vina. Mais soko se limité. Au kondima nambi indimamable. Na ba position oyo so mérité te. Est-ce que bana no ba mérité ba benga ma lobby ba fan bâtard bien que ba fan bâtard wana insiste raté nde ba lobaka mais bana o ba bota maka libanda ya libala. Evelyne Makongo bon o mérité yango te. O mérité yango te. Aminanga vous ont mérité au changer histoire à vie na yo. C'est pour cela que na okoloba na yo Céline taïza pour changer histoire. Ya vie na contre yote. Na contre binuti. Mais na sepela te na limitation au bosse limita nango ya ko diembela mutu moko boye. Poza la mutu. Pour amona ko sapeka na mobali. Nous a limité. Ma chérie, place au bon péso, nous a limité. On mérite mon bal, mon sa ne bolingo. Sans condamnation na moto. Vous voyez que moto a sa moto nanga. Nanzamba opambo la relation nanga. Ce que zongelinga na ba Bible nyo sono zongelinga. Est-ce que nzamba zaki capable de yebisa Agar Bima et Abraham? Tout ça moi sinon bengana Agar. Ce qui paye pas ça qui paye moi si il pas beauté là qui est moi. Pour nzamba permettre bon ba qui ndi désert ba qui sa vie na bango. Pour pas nzamba paye. A comprendre que on nous a place na été sa gloire na été. Ils a vie na été. Il faut qu'il ndaki luka. Vie na ye Agar ake ba ki sabana na mobali ya ye moko. Ake sa vie na ye. On mérite mégaliate babiloko ba décho ba pesote on mérite mingi mami on mérite mingi ma chérie. Quelle est la question na ndongo lobi est-ce que biso ba sama bala vraiment to mérite te dans la RS? Ah ma chérie pour nous ala tout droit na yo kanga no bien. Moi ça les balas est-ce que biso ba deuxième bureau to mérité te tous à la iris
on a question non vraiment vendre là qui non pour biso pe to abato biso pe to botaka biso pe to salaka boy biso pe to zongisaka boy biso pe to apoya ka mobali biso pe merci. En attendant so consommer plantes coiffure oso yokanga oso militants à la RS mes relations o yo sala wana e ko rendre ka yo RS ata mkomo côté na ki deuxième o kotika la ko sala RS te ma chérie à moi. Premièrement bibelobi o nzamba sangisi mutaka bulati yo ta mozo kabula ba mari likolo no ba oswana likolo no ba obunda likolo no ba bebana est-ce que vous allez rester comment okotonga vie na yo likolo ya tristesse abaninga jamais okotonga esengo ya vie na yo likolo ba tristesse abaninga mususu jamais okotonga esengo na yo likolo ya mawa baninga mususu vous allez 100% puisque ce que tu fais ou les lisabat aux préférés aux égoïstes à niveau les lisamuninga moka na katanda ko poyo zali sengo aux allez sengote tout simplement comme ça nimbisanga mo zali sengote nzamba opesu sengote sengote yango na koloba nini ce qui va deuxième bureau va mériter aux sengote na relation oui vous méritez pour que pourquoi na lisumu mutazala ka rester na kolela mutazala ka rester luka olingano ata muto apusu maza yo moko za titulaire luka olingano ata mwana barbala mwana vernis au façonner moi bord no moko boui mosali la première ce qui peut les premiers je peux la première na kika na français yo muto au finga na siwana okomikaka OK. Tout mais comment que changer vie na biso question na ya suka olobi nanga ou bien na yi ou bien na yi na kabango na yi na kaba deuxième bureau pour bango nde mibali balinga bango mingi to ponga na est-ce que nga na na mbanda ya mwana yi na ba deuxième bureau zana bongisa question no bien na yinaka ba deuxième bureau pour na comprendre que deuxième bureau mibali balingaki mobala lingaki mingi à part ça tamususu na sala bongo pour na zana mbanda yango wana na yinaka ba deuxième bureau toke non na côté simple ce qui na zana mbanda mobala nga za jeune garçon très jeune et très beau. Aza penza bo wana wabenga gâteau d'anniversaire. Alingo l'accès mingité mais garçon moko très beau, bien éduqué et courageux. Aza penza dream ya basebele. Pour soko vandi na ye okuta ba qualité rare ya mibali. Ipana yi. Avec beaucoup de qualités oyazanango, avec respect ma casse à mon mari. So kazwelinga mbanda na réseaux sociaux na boyete na lobango malibeli ona kangi na photo na kangi na vidéo ona kangi na nini na boyete mais so na kangi afranka de li ou bien boti libanda na boyai nga nana ba principe nga oyo mon homme oyo tuni ayebi mobali so aboti libanda na limbisa kete mais le but est que yo limbisa te yo limbisa menga limbisa te no bango bali bina chama ina mnoke yami bale so na kanga fraka de li no limbisa te ou pena yina moni bona kuti no limbisa te mais les ont dit onga mona ke ko luka na ndingi na téléphone na kangi na tuni ya wangani na obetele maboko po jogo un bon jo awanganaka fojo aza moto andimaka po fojo aza moto andimaka po que ça mwasi ne passe un vrai jo awanganaka po na respect à mwasi na ye OK yeah wana dana répondre kobota libanda ye mo yebike jamais na limbisa te
mais le bino te ko limpisa yo tia na balance yo temi lo kwa ngato ebini sikanga na télémilité quoi mais yo tia na balance à cause de décision wana OK wapi o vivre ndeni oza wapi yo tia na balance mais ngana ebisika na télémili yango sono lo baki pardon ezala te pona ebisika na télémili quoi na sa mbanda te po atape soki mobali nanga cause la un jour atrechinga beza na likango beso ki pesa likango ndi mutoza nanga ngana tiko za na ite ponga na titulaire na mosandako na mosi ba la famille yebi quoi na mama abana no lukambanda te manane muto olinga yeba nga pe oyeba somo nanga na benga mbanda te na swana mbanda te c'est que existence ya mbanda en tout cas pas nanga ya lokane existence à Satan et si ça nzambe pongite quoi nanga na miyebe sika na télémili mbanda ne mtoza nanga na koza na mbanda ti aya ebiso number 1 akoza na mbanda ngana numéro 1 numéro 2 azambanda nanga te bakoma kende ni date ato komi 11 ozaka 11 de 1 numéro 1 numéro 1 ato bongoli ndeni ozaka 1 yo moninga nazan 9 ko misanga 6 te naka fedi no zana na te manane motolinga zana nga bizanga na kena côté no lobaki no tam supo na yebiki basi wa comédienne mibala ndako balinga basa libanda mingi makasi koleka basa ndako yo kanga na bisolo komoko amour et moi en raté et moi on a pas preuve d'amour si réellement un homme t'aime on s'enguiche na mutu mususu te qui na sens que akabolo bo continuer mutu mususu toujours ce qui venait solo basa mibale oba makango mibale ndako balinga bino makasi koleka basi na bango ndako mais babengana basi na bango ndako pour ba remplacer bino. Comment yo ko sala 2 ans 3 ans 4 ans une année 6 mois na mobali moko soin disant langue yo mais ako bimisa mwasi na ndako teliko na c'est que bolingo na yo et comme ka teliko ya mwasi ndako pas importe ce ko beta mwasi ndako pona yo pas importe ce ka zo découcher pona yo pas importe ce ka zo imeli mwasi ndako pona yo pas importe ce ka zo pesa so mbongo te o simbe so na nzoto te elingo lo bateke no aza capable ya ko céder abimisa o ndako aza place na tchela kozwela yo ndako libanda elingo lo bateke apesi yo place ya mwasi ndako non sinto muito limbisanga à cause de l'appartement Elix au foutelo à cause de l'ondako Elix au foutelo utali ndako na yo eleki ndako wa liboso mais tant que na apesi yo poste na yete lingolo bateke balingi yo trop koleka owana il que le ko la kisaki pe so assurance que non jo o akrakinga alinga koleka madame na parler c'est qu'il faut binga na madame ni parler a tchao na katsa parler tout simplement comme ça. Na répondre au tout ninga question que na ba deuxième bureau pour na yebi que ba deuxième bureau mibali na biso mibala ndako balinga bino makasi koleka et on a tali sur réponse non. Comment un homme a kolingo makasi osali na inane ya obatama mutu balinga makasi wa bomba kiti pour se décider na yo pour ne lia bambule belé boy pour se décider que yo convaincre e kolika nga bi yo convaincre kolika monsi na ndako soki yo leke na kitoko na base na bote bazwa o libanda babimisa bakotsa yo to bekilo maboko to lo bapenaki na o a jogo oleki wa ndako mais tant que bo lioka na nenga sima bo batama na yo oleki no mwasa ndako ne lokote bazo utiliser yo maman tout simplement comme ça na yo te selanga partage tindi mozo finga ngawa na ofingela mbana nga onenge bebeli baby ngabu na yebila ni baby mais ko finga ngati tshilanga balaki selanga partage s'abonner so ma pépérique s'abonner selanga partage. Comment tu peux dire que cet homme même tinenga so dingo wana a continue bota mwasi na ndako
moi je na finga wana akosa kwa la na salon malala na chambre soka la na salon 1 mois 2 mois après 1 mois okota sur na chambre longoli molo moko molo mibali soki vraiment yo za vrai choix à comprendre que oza nda kwa za faux choix avec beaucoup de défauts o ya bete là qui moi si nda kwa za la nango avec beaucoup de défauts o ya bete là qui moi sa nda kwa za nango yo moko po metala kwa na beauté selon yo li qui moi sa nda ko soki nga na zala ki yo c'est que kitoko nanga ba charme nanga il faut comprendre que ye abibisa waza nda kwa chayo. Ok, na sens wana na linga bino mingi na pesi bino ba réponse a chéro tourner une question na répondre yo normalement na kimia na faire comprendre yo que la plupart a biloko bolobaka isa yangote yo moko so ça l'examen de conscience ou comprendre que isa yangote pour ce que taleli o sali examiner tant oyo lekisi nyonso ba effort nyonso oyo sali o comprendre que yo nde muto za na kati ya mensonge okanisaka bongo miza yango te. Ok, tika na bakiselo pelo mosusu eloko ekomisaka bino bokoma kokanisa ke na kawana mobali akoma ko préférer mingi mwasi libanda ki mwasi ndako ngalo baka malembe mena makambo oyo ezokota na kati ya motema ya bato yango tselanga ba cœur. Oh non, na cas de séparation, on va la comme préférer mingi moi ça na cas ya tricherie, on va la préférer mingi moi ça libanda qui moi ça ndako. Yo kan expliquer le comment quoi. Et arrive à kanatango ya ki rivalité entre moi ça ndako na moi ça libanda. Moi ça ndako abundaka mingi po a récupérer mobali na ye. Pona ni mobali nanga komi boye mobali nanga komi makambo ko swana mobali nanga komi bakara mobali nanga komi musika distance aussi mangate osala nga boite et tant que moi sanda ko bunda pona bongo au bundela ona ndinga makelele au chambali ni makelele ba pression ba ko swana ba bitumba siko bindo bo jouaka na côté que non il faut la plus que mon santo po okoisa moi sandako omona yo komo pesa bakimia okomo lamba babilubu okomona yo to o dépenser énergie makasi po obando lamba banzungu ebele ya sika o mobali kutakana kateke banzungu wana ezalaka okotuta balituma okolamba bambembe okolamba banyoso okosaba maboki nyoso naka po convaincre mobali ndako ke yo za meilleur atika mwasa ndako po ya pana okosala ba position nyoso osenga basala. Oh, moi sandako, au salon ngote poni na bi que c'est mon mari. Oh, pour mobile wana moi sandako, au salon on peut pas moi sandako tabi que c'est ma femme. Je ne peux pas faire comme ça. Je vais na bomba et quoi. Like that. Vous comprenez? Mais yo oko pesa énergie moko boye. Oh, je mona que bando pesa énergie on a 2 ans, 1 année, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans. Mobile rika ko se convaincre ka teki alo baka partir à lelo notika moi sinanga na bana na ya ovanda pa no libela a se convaincre na moti elinga ba makino nyoso zo beta ba zakala ha nyoso zo leisa ba biloko nono lole mo sukali ba nini sukali na baka boy na tongola na kotisa boy mais ezaka ki incapable o sala jowana o soin disa lango yo atika moi sinanda pa ya pa no libela c'est que bonganya na binote boganya na binote balingana bango pe bino yo plus que moi sanda côté problème ezani c'est pas na ba effort oyo sala wana makasi ya mazo ya trop au moins effort wana oyo sala makasi wana yazo lingana no a consommer na no effort wana aliana no amela na no effort oyo sala abiki na no effort oyo sala ko kaba ba surprise oyo pesa e ba ko bondela oyo pesa au moins ba ko bondela oyo bondela na moi sanda ko bondela subongote. Parce que pour eux salé wana mo sanda ko sele ngo susti po biki na sina bay mon bala zo comporter ma bé parce que yo bi mi sa énergie trop pour remplacer mais mon ningo forcé te mais il est là elle est là c'est mon bali na yi mon le na ke na français trop hein tchela ba cœur ça na partage bo gagna kate be fort bo salaka. Et comme ça mobali on a capacité que
Pecho pe soki na tiki kaka pona zongela momina nga pale aolela lela pecho pa umelite azu supezemi pecho yo mais ana ida bongisa foyer na ya ndako prévaneke yo ozala na kilo na mutema po bondela pona ipo nzamba yoko mais moi sanda ko soki abuki kama bolongo na eboye ba porte efungwama ba oyekanga kinzamba ocha maboko nyonso ebeta tan osomba maquillage na lingi bino mingi ok longa na ignorance ba maquillage eza ba machine na manzaka nyonso eza botali na ba photo ba machine na manzaka eza suki pe ezali odali nyonso suki olingi na lingi bino mingi merci bisous.